Le Seigneur me parlait, tous écoutez la batouana molongo. Alors le Seigneur me dit, Sengeli siko doit avancer. Tokende lokola ti esika pai mulongo ne salaki lokole banda. Bien-aimé tout ça qui ko poussana. Je voyais ces âmes na état oyo bazalaki na yango bien-aimé. Na salaki zalaki insupportable. J'avais tellement trop peur parce que na mokili non na mona mutu wana na nzoto wana te. Toi qui luttes pour la beauté, toi qui luttes pour le maquillage. Je vois beaucoup de gens à la télévision. Okomona mutu to sala exposition ya corps na ye. Basi bazali ko s'exposer banzoto na bango na banzela. Alors que sache-le bien, le corps qui est rempli n'a suivre et ko hériter jamais beaucoup nzambe. De même nzoto na ezali sujet à yesengo. De même lobby et ko za sujet à soni pona yo. Et na tangu wana to bande ko ya batu wana bazalaki tellement pourri bazali ko supporter ba effet wana te na ko mona ete nzoto ya zalaki na yango akoki ko koma ya ko pola lolenge wana. Pourquoi ba musu bazo foxer balongola ka bankusu wana bazolela batika ko tungisanga na lembi biloko ebutiwa engaye ngana zalaki boete ngana zalaki boete okomona bafandi susu babandi ko lela ai batu wana babande ko comprendre pe existence wana te. Bon, sous babande koloba, mais endroit où existe akate, tout se retrouver à l'olengeni. Alors le Seigneur Jésus-Christ me dit, alors eza encore une existence, oh yonga ina sala, oh une existence ya batu ezalaka te, mais makamone ezali ko exister. Batu ya mokili ba ko affronter existence mususu après liwana bango. Ba oyo nyoso bazali ko profiter na mokili. Ba oyo nyoso bazali ko mona ete mokili ndezali source pe suka ya makamu nyoso. Peuple na ngai bafandisami na kati ya ignorance. Le diable azali ko aveugler intelligence na bango po ba mona lumière ya évangile na ngai te. Batouana, bakosuka, nesika wana ya tourment, des Corinthiens chapitre 4, le verset 4. Alors sur ces paroles, tozalaki ko avancer. Tobande ko poussana, parce que mulongo wana ezaki de milliers des âmes au basala mulongo wana. Alors que biso pe tobande ko ya, tobandi ko poussana. Tangu tozalaki ko ya, tozo poussana. Na remarqué que batouana ndenge batemaki na mulongo, bazalaki na ba CD na maboko na bango. Ba CD wana ba musuba ne kolinga ba pupolango ba CD wana ezaki kolongwa te. Alors on a tout dit siko Seigneur pona nini batongo nyonso ba telemi na mulongo bazana ba CD. Alobi nanga oyebite chez Biso Télévision chaîne oyo ekokani na yo. Chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Biso Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Merci beaucoup. Je suis très content de revoir Bino encore de nouveau. Awa na espace na biso chez Biso TV Oyo. Tozali ko partager expérience oyo nzambe ameke kokabola na biso toboni ete ntango molai tozalaki absent na émission tozali komona na sauté par rapport bandeko mingi bobengi biso mpe bokomelaki biso ezali suite ya incident oyo ayaki koapparaître ndenge boyokaki na sango ete le prophète Aston azalaki empoisonné et tozalaki absent pendant ntango molai ntango wana donc tozalaki lisusu disponible. C'est pourquoi tozwi ntango molai oyo tozali komona na te après l'empoisonnement ezali kohandicapé biso ezwi ntango molai banzi ete biso nyonso tozalaki au courant ya problème ekomaki. Merci beaucoup kasi tozali kocontinue na témoignage na biso oyo tobandaki avant tokende mosika. Tozali d'abord kobondela Éternel Dieu de gloire, Seigneur Jésus-Christ, Maître de toutes choses, nous te rendons infiniment grâce parce que tu nous as protégés. Yo, pesibiso encore le souffle de vie, au pesibiso encore makassia, kozala encore parmi, tozala compter parmi les vivants. Bolingo na yo eleki likolo na nyonso lokumu machanjuli ezonge pai na yo nzambe oyo azali kopesa kimia pe azali kobatela mitema ya basantu pe kobomba bayenge bene disposer mitema ya biso ba oyo tozali kolanda na tango yo partage chrétien tozali kosala ko partager bobele maloba na yo kolandisama na oyo sila ki kopesa biso. Amen. Voilà, merci beaucoup bien-aimés dans les Seigneurs. Je pense que tozali
toujours na continuité ya expérience na biso tomonaki na deux premières parties na biso euti koleka introduction ya expérience ya rencontre na ngai na Nzambe lolenge tokutanaka na Yesu Masiya nasilaka na koexplike biso lolenge makambo elekaka na debi lolenge histoire ya expérience oyo ebandanaka epai Yesu tokutanaka na bar epai nazalaka komela masanga na kati ya bar e lolenge Yesu aparetaka epai na ngai tomonaki mpe lisusu lolenge tozalaki kocontinue voyage na biso na komona ete après rencontre na biso ete la naissance ya vie chrétien eyaki koapparaître oui salaki ete bomoi etongama mpe histoire ya moto na Nzambe ebanda après toaki komona mokolo oyo nalalaka na banzi ete soki bolandi ba épisode mibale oyo tosila kopartage ekozala malamu mingi po ozala déjà na idée ya compréhension ya makambo oyo tozali continuer. Alors lelo tozali kosala suite to troisième partie na biso ya étape oyo tokomaki tosukaki na esika ya rencontre na biso ya montagne epai oyo na tovandaki na montagne mpe tomonaki bademon oyo ya royaume ya 999 lolenge basilaki na kokaptire baame mpe bamatisaki bango na motuka na bango ya malédiction oyo bamemaki bato wana bamataki na likolo mpe bakitaki bakotaki na se ya mabele nde na ntango wana nayebisaki biso ete moyembi mpe ya monene oyo toyebaki ye mpe azalaki conduit lolenge ya bato wana bon na ntango wana ntango bake na ye biso mpe toyaki kolanda encore le même chemin ntango totikali na montagne Yesu alobi na ngai ete esengeli tolanda bademon oyo mpo na nzela na bango nde tokomona oyo tobengi le séjour de mort ou l'enfer nde na ntango wana bien-aimé toyaki kolongwa sikoyo na montagne place tozalaki mpe tomati dans l'espace tango tomati dans l'espace tozali kotala na mokili tango tozalaki na kotala na mokili l'obscurité ezalaki tellement profonde sur la terre molili moko impossible oyo molili wana nanu namona yango te mais ce que j'avais remarqué namoni biloko moko na mokili ezalaki lokola bantonnoir ezalaki na nombre ya 12 ezalaki kobaluka kotourne koretracte mpe ezalaki kosangana à un point central okomona epanzani liso ebandi su kobaluka na mokili ezali kobaluka ezolela bantonnoir wana ezobaluka mokili mobimba parce que likolo ya montagne nazaki komona mokili mobimba mais ténèbres moko épaisse nde ezalaki couvrir la surface de la terre alors c'est maintenant au milieu de na espace nde sikoyo nazaki komona bantonnoir wana eza kobaluka eza kolela soki baluki ezobatuka na vitesse moko de croisier soki baluki esangani ekomi ya munene ntango ekokoma ya munene okoyoka na kati nango mongongo moko ya mungongo wana tango eko apparaître mungongo wana elobi livraison lorsque mungongo wana ekoloba livraison namoni c'est comme le sable de la mer mais c'était des hommes loboko moko dans le vide ezasimbi de milliers de personnes ezaki ko déverser bango na kati ya fosse wana okomona na kati ya liduso entonnoir wana esopi bango soki esopi na roki bato wana bazokita bazoganga je suis perdu c'était le peuple du monde venu dans les quatre coins de la terre nde bazalaki déversé na kati ya liduso wana alors bien aimé quand je regardais alors na bande koka moi je ne comprenais pas ezali nini soki bato badindi bongo ekabwani lisusu ebandi ko tourner liso ebandi kolela soki esangani ekomi ya munene akomona bazwi su bato basopi soki kaka voix wana ebimi egangi livraison bazwi susu bato basopi na kati alors cet spectacle m'avait effrayé alors j'étais tellement nakobanga je me suis attaché au Seigneur Jésus-Christ et natuni Seigneur ezali nini alors nanga ce que tu vois ces entonnoirs que tu vois ezali ba entrer à ces jours de mort ngana yo sengeli to kitana kati po okende komona ezali ces jours de mort lifelu epai ba oyo baboyaki kotambola na nzela na ngai basuka kana esika wana ya passe je veux que mokili bazala au courant ya makambo oyo
alobi nanga boy soki 300 000 personnes bakei na séjour des morts, 3 personnes bakei na royaume des cieux. Donc le nombre ya bato bazo périr est plus nombreux que le nombre ya bato bazali kozala sauver. Si 3 sont sauvés, 300 000 vont au séjour des morts. Et à ces paroles, j'avais tellement peur, je dis Seigneur, je n'entrerai pas dans kokota na esika ote. Je dirais au monde que l'enfer existe. Mais Seigneur, na lingite kokota na kati na esika o. Mokile kozala kungwa makambo. Menga na linkokota na esika ote. Pardon Seigneur, j'ai supplié le Seigneur, mais alobi nangai. Ozali na intérêt ya komona makambo yo parce que je veux que le monde est au courant makambo. Voilà, bien-aimés, nous lisons Ésaïe chapitre 5, le verset 14. Voilà, la Bible dit ceci. C'est pourquoi le séjour des morts ouvre sa bouche, élargit sa grêle, Outremésie, alors descend de la magnificence et la richesse de Sion, sa foule brillante et joyeuse. Voilà, directement, Petozo Zwali Susu, Mokanda, il y a Ézéchiel chapitre 32, Yomo Kweko Baksa Job chapitre 10, verset 21 à 22, Poko Baksa Ligue chapitre 16, verset 22 à 23. Mais moi, je lis encore Ézéchiel 32, verset 18. Voilà, la parole de Dieu nous dira ceci. Fils de l'homme, lamente-toi sur la multitude d'Égypte et précipite-la. Elle est le fille des nations puissantes, dans les profondeurs de la terre, avec ceux qui descendent dans la fosse. Qui surpassera-t-il en beauté? Descends et couche-toi avec les incirconcis. Ils tomberont au milieu de ceux qui sont morts par l'épée, la glaive et les données, entraîner l'Égypte et toute sa multitude. Les puissants héros lui dresseront la parole au sein de ce jour des morts. Avec ceux qui étaient ses soutiens, il descendit, ils se sont couchés avec les incirconcis tués par l'épée. Alors, sur ces paroles, que le Seigneur, alors que au moment où tout ça le spectacle, le Seigneur me dit maintenant, Esengeli to kita, boete Esengeli eba ko visiter Osika wana. Alors je disais Seigneur, nakokota na esika ote. Seigneur nakokendete. S'il te plaît Seigneur, nakokota na esika ote. Je dirais au monde que l'enfer existe, mais Seigneur na linkokota na esika ote. Alors sur sa parole, le Seigneur me dit que ezali na intérêt na yo ya komona makambo yo. Et c'est comme ça que tobande kokita, tobandi suko kokota na kati ya entonnoir wana. Alors tant que tozai kokota wana, bien-aimé, ezalaki tellement insupportable. Odeur moko nauséabonde, repugnant, l'odeur des morts, de milliers de morts, oh basili kokufa ya kopola, ezali ko dégager na kati ya lidusu ya entonnoir wana. Une obscurité tellement profonde. Oyo ato tielo boko na pembe na lisu na oboye, okomona eloko te. Alors que je criais, je dis Seigneur, je dis au monde que l'enfer existe. Alors odeur wana et coupenga souffle, je n'arrivais plus à respirer parce que solo wana na yoka yangote na mokili. Et ça lokola bazui ndako oyo lokola tozali na place oyo bazui des milliers de morts, même 1000 bembe bakangi bango ba poli de bane ya bane pe bazui mutu bakotisi na kati. Et ça qui odeur oyo ezaki ko dégager et l'obscurité wana ezalaki tellement profond. Alors je ne pouvais pas voir. C'est la lumière émanant par le Seigneur Jésus-Christ nde ezaki ko permettre nga sikoyo na kati na sika wana pona mona. J'étais tellement attaché au Seigneur, je criais, je dis Seigneur, nakokotate, je dis au monde, l'enfer existe, nakokotate, alors que tout ça ko pénétrer na kati ya foswana. Alors encore tant tout ça ki kokota, liluswana ezaki forme lokola trou moko lokola tunnel. Et tout des milliers des âmes oyo bazalaki liés bakanga bango ba chaîne bakanga ba demo wana ba chaîne mona bazaki enchaîner la ba chaîne balinga bango na ba mi bakanga bango na ba mi. Alors sikoyo bango batuna kaka na ba chaîne wana boy soki bakebwe babaluki boy bazaki ko siffler soki bakebwe babaluki boy soki bakebwe babaluki boy. Jude chapitre 6 plutôt pardon Jude 6. La Bible Zoloba était esprit méchant au bazali lié dans les ténèbres du dehors. Alors on attend wana
nde tozaki kokita sikoyo de milliers de démons wana bango bazali se moquer na biso au moment tozali kokita. Alors j'avais tellement trop peur bazalaki na baforme nyonso négatif bamosusu komona azalaki veli aza na misu te ana matoi te bazalaki lokola na baforme lokola basinge mais aza na misu te aza na matoi te azalaki kaka boule mais azalaki velu nzoto mobimba bamosusu bazalaki na baforme mosusu oyo na badescription na biso humain nakoki koarrive te koloba yango mpe bamosusu bazalaki na baforme lokola babato mais bazalaki très farouche bakanga bango mpe na bachaîne wana ntango tozokota na kati ya fosse wana alors que bandeko se moquer na biso mais biso tozali kokota na kolo Yesu. Il me disait que ezali na intérêt na yo ya komona makambo oko visiter ces 351 prisons de ce séjour de mort pour que le monde ezala au courant ya makambo ba oyo nyonso baboyi kolanda nzela na ngai bako finir na esika oyo. Au moment biso tozaki kokota, je voyais comment ces démons bandeko se moquer na biso. Et le Seigneur me dit, ce sont les démons du mal que le diable envoie sur la terre pour aller détruire des familles, semer des troubles, des confusions et des problèmes au milieu des gens. Objectif na bango bazelaka ordre à Satan pour bakende ko bebisa mokili. Bango bazali ko semer terreur na se ya moi. Bango bazali ko semer désolation na mokili. Pe bazali ba esprit ya abomination na mokili. Alors que tozali kokota na kati ya ntonnoa wana tobandi kokita tellement que na bande kobanga ezalaki endroit moko oyo natikala koyeba te na existence alors que na bandi kotuna Seigneur est-ce que endroit oyo pe existaka est-ce que sika oyo pe existaka alors que tobande kokita na kati ya lidusu wana ntango tokiti tokomi na se. Lorsque tokomi na se bien-aimé na bande komituna na bi Seigneur toza wapi nazaki komona eloko te molili moko impossible. Après un temps, je pouvais voir à cause de ma banga oh Yesu na lobaka na ebandela chakinga na montagne. Alors mes yeux maintenant ils pouvaient percer dans l'obscurité. Je ne voyais absolument rien. Il y avait de ténèbres partout. Molili moko impossible. Mais je voyais ma forme lokola ba montagne na musika na zomona eloko te. Ma belle esika na place tokitaki ezalaki tellement rouge ezalaki ko dégager chaleur moko insupportable pe ezalaki na banyama moko impire ba scorpion banyama nyonso impire toyebi na mokili bazalaki ko ramper sur le sol ya endroit wana. Alors j'ai demandé Seigneur tozali wapi alobi na ngai te baluka otala. Et quand je suis tourné na moni na mosika j'ai vu une foule immense dans un fil d'attente. Batelemi de milliers de personnes basala milongo tozai komona bango na musika. Alors tant na bandi kotala Yesu ayebi singai alabi mabele ozali komona couleur oyo ezali te ke mabele ezali peint de rouge mais bato bazali na sekuna na moto bato wana place wana bazozika nde mabele wana esika bango bazozika yango chaleur wana esala ete sika oyo ezala boye. Mais esengeli ngano to avancer tokende tipa imulongo wana esalama omona lolenge basalaka vérification ya bakombo ya bato avant bato wana bakota na séjour de mort. Na tango wana tobandi koya tobandi ko avancer tobandi ko pusana tango tobandi ko pusana tobandi koya alors que nazalaki toujours attaché tout près du Seigneur tozoya je voyais ces milliers d'âmes bato wana batelema na mulongo batelema na milongo biso tozoya tobandi ko pusana tango tokomi pembeni place mulongo wana esalaki lokola suka parce que biso na direction toyaki bato wana ndenge basali mulongo bapesi biso mukongo. Alors tango biso tozoya topusani sikoyo pembeni pai bato wana bazalaki pai bato wana batelema na mulongo to marqué ke bato wana batelema na mulongo makolo na bango ezalaki ya kozika bato wana bazalaki tellement pourri nzoto na bango ezalaki ya kopola nzoto na bango epola etoboka bamusu bazalaki perforé de partout bamususu bazalaki ya kokatana bamusu bazalaki kaka na forme ya kopola. Alors bankusu ebande kotambola bato wana na nzoto makolo na bango kote ya se awa ezalaki ya kozika bato wana bazalaki na mulongo wana ndenge bato wana batelemi tozalaki koyoka bato wana ndenge bazolela balobaka eloko te bato wana balelaka kaka
bazo dingisa makolo na bango bazo tuta boye bazo lela kaka ai bazo tuta makolo na bango ndenge bana na classe basalaka gauche droite inde siko bango balela kaka ai bato wana batelema na mulongo bazaki na biloko moko lokola basede na maboko na bango. Alors na mulongo wana ndenge batelemi na bavoi wana ya vide ezalaki na bademo moko basaki kotambola bazalaki na bachaîne moko ya minene bachaîne yango ezalaki ya moto ndenge bazotambola bamosusu bazalaki na baforme lokola bambwa ndenge bazotambola soki akei boye azongi na baparoi wana esika milongo ndenge basali mulongo ba espace etikali soki akei azongi boye soki mutu wana ndeti alembi ndenge atelemi place wana okomona atelemi na chaîne wana alembi to na mulongo atelemi aye mwa mupanza atengami soki atengami okomona demo wana azwi chaîne wana ya moto abambi ye soki abambi ye chaîne wana elingi ye soki elingi parti nyonso chaîne wana elingi akopasuka soki apasuki okomona bankuswale babandi kopumbwe bakusu wana babandi kobima babandi kopumba donc malamu motu wana atika bankusu wana baliaka ye batambola soki olongoli kusu moko bankusu wana base multiplier bakomi 700. Voilà, nous lisons Marc chapitre 9. Voilà, la Bible dit, nous lisons verset 48, où le ver ne meurt point et où le feu ne s'éteint point, car tout homme sera salé de feu. Voilà, à ce moment-là que je regardais ces âmes, Batouana Batelemina Mulongo. Le Seigneur me dit ceci, Batouana Odozali Komona Nesikawana, Bazali Bato Bautina Mokili, ba commettre diverses sortes de péchés. Nde après liwana bango ba âme na bango ezalaki directement envoyé na esika wana ya tourment batu wana bazalaki batu na mokili. Mais après avoir commis diverses sortes de péchés na mokili, c'est la raison que molimo na bango ezali envoyé na esika wana. Alors na tuni Seigneur batu wana pourquoi bango baiko se retrouver a pe pona nini kasi balobaka ete bango baza déjà milimo nzoto na bango epolaki na cimetière alobi na ngabo awa mutu akozala reflet ya oyo azalaki na mokili. Mais rupture moko radical ezali entre bato bazali na mokili na bato bazali awa esika ete bato bazali awa bakoki lisusu kobima te kozonga na mokili. Mais bakor oyo bato bazana yango il me dit ezali le corps du péché. Chaque fois que mutu azali kosumuka azali kotonga nzoto mosusu ya sika na kati na ye moko. Chaque péché ezali construction ya nzoto ya sika. Mukolo mutu wana kokufa akoparaître sikona corps oya tongaki le corps du péché, alors que le sang bazali kotonga le corps du Christ o bazali na ba corps incorruptible pe ba o bazali ko commettre iniquité bango bazali ko construire ba corps du péché, le corps de l'iniquité nde yango ezali ba corps ya jugement na bango o ba ko apparaître le jour ya condamnation ba âme na bango. Et c'est la raison que batuana bazali na esika oyo pour être sengeli batuana ba passer na jugement na bango. Le Seigneur me parlait, tous écoutez la batuana molongo. Alors le Seigneur me dit sengeli siko to avancer to kende lokola ti esika pai molongo ne salaki lokole banda. Bien-aimé tous aki ko pusana. Je voyais ces âmes na état oyo bazalaki na yango bien-aimé. Na zalaki insupportable. J'avais tellement trop peur parce que na mokili non na mona mutu wana na nzoto wana te. Toi qui luttes pour la beauté, toi qui luttes pour le maquillage, je vois beaucoup de gens à la télévision okomona mutu to sala exposition ya corps na ye. Basi bazali ko s'exposer banzoto na bango na banzela, alors que sache-le bien, le corps qui est rempli na suir et ko hériter jamais beaucoup nzambe. De même nzoto na ezali sujet à yesengo, de même lobby et koza sujet à soni pona yo. Et na tangu wana to bande ko ya batu wana bazalaki tellement pourri bazali ko supporter ba effet wana te na komona ete nzoto ya zalaki na yango akoki kokoma ya kopola lolenge wana. Pourquoi ba musu bazo foxer balongola ka bankusu wana bazolela batika kotungisanga na lembi biloko ekutiwa engaye ngana zalaki boete okomona bafandi susu babandi kolela ai batu wana babande ko comprendre pe existence wana te bamusu babande koloba mais endroit où existaka te to se retrouver à lolengeni. Alors le Seigneur Jésus-Christ me dit
alobi eza encore na existence oyo ngai na sala oyo na existence ya bato ezalaka te me makambo wana ezali koexiste bato ya mokili bakoafronte existence mosusu après liwa na bango baoyo nyonso bazali koprofite na mokili baoyo nyonso bazali komona ete mokili nde ezali source mpe suka ya makambo nyonso peuple na ngai bafandisami na kati ya ignorance le diable azali koaveugle intelligence na bango mpo bamona lumière ya évangile na ngai te bato wana bakosuka na esika wana ya tourment de Corinthiens chapitre 4 le verset 4. Alors sur ces paroles tozalaki koavancer tobande kopusana parce que mulongo wana ezalaki de milliers des âmes oyo basala mulongo wana alors que biso mpe tobande koya tobandi kopusana ntango tozalaki koya tozopusana na remarke ke bato wana ndenge batemaki na mulongo bazalaki na basede na maboko na bango basede wana bamusu bandeki kolinga bapupola yango basede wana ezalaki kolongwa te. Alors natuni sikoyo Seigneur mpona nini bato yango nyonso batelemi na mulongo baza na basede alobi na nga oyebi te basede wana basimbi ezali testament de l'existence. Voilà Psaume 139 et verset 16. Voilà, la Bible dira ceci. Je prends d'abord verset 15, verset 16. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'étais dans un lieu secret. Tu sais, dans les profondeurs de la terre, quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient. Et sur ton livre était tout inscrit les jours qui m'est destiné avant qu'aucun d'eux n'exista. Alors, tant que tu as poussé na wana, nena tuni Seigneur, basede wana ezali nini? Apesi verset oyo touti kotanga alobi ezali ete na livre na yo ekomamaki mikolo nyonso ebongisamelaki ngai. Alobi basede wana basimbi ezali testament de l'existence. Alors j'étais surpris natuni testament de l'existence yango ezali nini? Alobi na ngai boye avant mutu aya na existence ya mokili mutu azalaka d'abord un être spirituel. Esprit ya mutu existaka 500 ans 300 ans, 200 ans, 30 ans, 50 ans, 100 ans avant à venir na Yesu mokili. Alors bisiko tangu wana Nzambe akosala appel ya esprit ya mutu wana toujours na éternité. Abenge esprit na yo. Tamusu 500 ans avant ya na mokili. Tamusu 100 ans avant botama na mokili. Tamusu 300 ans avant botama na mokili. L'esprit existaka avant le corps de l'homme. Alors bisiko tangu kobenga esprit na yo. Abandi koyebisa yo. Abandi koyebisa yo makambo yo kosala na mokili du premier au dernier jour. Makambo nyonso yo kosala na se amoy du premier au dernier jour Nzambe akobanda ko communiquer yango. Abandi koyebisa yo ete tala yo kokende na mokili. Yo na mokili kozala boy. Yo na mokili kozala docteur. Yo na mokili kozala boy. Yo na mokili kozala donc mutu nyonso profession makambo nyonso mutu ko remplir na mokili. Nzambe akobanda koyebisa esprit na yo makambo nyonso yo kosala na mokili profession na yo makambo koyekola makambo kosala famille ko bota makombo kozala nango akoyebisa yo plan nyonso babengaki kuna likole kozala na plan directeur bakoyebisa yo siko makambo nyonso pe mission oyo ko remplir na mokili. Lorsque Nzamba koyebisa yo ayebisi yo mission na mokili a établi ba jour de bonheur na ba jour de malheur. Ba jour de bonheur mukolo yo ko jouir na bulamu na ye Nzambe akoyebisa esprit na yo et tango sikwa ko ba valeur wana a communiquer yo yango ayebisi yango pe akoya ko pesa yo sikwa avertissement akoyebisa ete na yebi ke okei na mokili. Le monde ezali rempli na méchanceté nyonso. Mokili tondisami na corruption mais yo okei na se amoyi wana landa nzela na ngai tambola na ba principe na ngai soko lingi ozonga lisusu molimo na ezonga epai na ngai après liwa na yo tambola na banzela na ngai tosama loba na ngai kababo moida yo na kati ya ba principe na ngai. Lorsque akosilisa koyebisa âme na yo akozwa sikoyo plan directeur wana testament de l'existence akoremettre yo tangu akoremettre âme ya mutu esprit ya mutu testament de l'existence wana ba ange bakoya kozwaye ba memi mutu wana ba ange bienfaiteur ba memi mutu wana sikoyo na centre d'immigration
Centre d'immigration céleste ezali, le Seigneur me dit ezali place oyo ba âme ya batu ekendaka ba esprit ya batu ekendaka kovanda avant koyana bango na se ya mokili. Avant batu baya na mokili, ba esprit na bango ekenda na ko vendre na centre d'immigration. Le Seigneur akoyebisa mutu na mutu mission oyo mutu wana ako remplir na se ya moi. Siko tango bakoyebisa yo, ba memi esprit na yo wana na centre d'immigration, okei ko vanda. Ozozela sikoyo veni na yo awa na se ya mokili tango yo koya na mokili. Alors tango mutu wana avandi siko na centre d'immigration, azana testament de l'existence na ye, plan directeur na ye. Azana yango pays okobota mamboko kozala esiko kozala. Alors ba démon navigateur bango bazali ba démon o batanga ba étoile ya batu. C'est la raison même okomona tokoki ko typifier ngo simplement la compréhension par rapport à histoire ya Jésus-Christ avec le mage o ba mage ba mona ki étoile du Christ. Siko dans les lieux célestes et ça rappelle le lenge moko. Wana yo na mokina no bota mate ta musuba parent ko tuna famille ko bota manano ba yete ba démon navigateur wana siko bango ba sillona ka de l'espace bazali ba démon o tout ko ba ya royaume ya 999 o ba simbi pouvoir ya intelligence ya invention ya biloko nyonso to sela kana se amoy o e wuta ba technologie perfectionnée to moderne o ezali connaissance ya royaume wana. Alors, ba démon attend bazo tambola dans l'espace, ba démon va ko remarquer ce que étoile moko ezo briller. Ezo dépendre na lolenge étoile wana ezali ko pese éclat o biso na mokito benga ba chance de la vie. Alors tango bango ba ko remarquer étoile wana, ba bino mutu moko aza ko apparaître azoya na mokili, mutu wana ko zala puissant. Ba démon na siko ba ko kende bango nyonso, ba ki ko kota siko na centre d'immigration. Tango ba ko kota na kata centre d'immigration, ba vandi siko ko tala ba plan directeur ya batu. Ba ko zwa plan directeur motali boso batali na plan directeur na ye ba monike mutu oyo na mokili muto soka ki akobotama na Congo akobotama akozala peut-être ministre, peut-être député, peut-être gouverneur, peut-être sénateur, peut-être fonctionnaire, docteur, ainsi de suite. Mutu wana akozala na titre moko songolo o ezali important na mokili ba bandi siko kotala étoile wana mutu wana kokende na mokili oui akoza na position très élevée mais akoya ko sala nini ba ko remarquer que na position oyo akoza na yango akosunga bato ebele balunga na kati ya misère soit bata contre na ye soit bata famille na ye batangi ba moni makamu nyonso oyo mutu wana ko sala ba moni ke na famille wana mutu wana kozala la délivrance ya famille wana peut-être na famille wana ba demona ba remarquer que biso na famille wana déjà uta tango yo to bundisaka génération ya famille wana mobimba ete bakitani nyonso bakoya na généalogie wana bazala toujours soumis na kati ya misère to na kati ya pauvreté to na kati ya ba souffrance ba réalité moko difficile o bato wana bakoki ko s'en sortir te. Alors sikoyo tango ba demona ba moni ke mutu akoya ya kozala libérateur ya famille wana parce que mutu nyonso botamaka azaka na mission moko oyo le Seigneur m'a dit ayaka ko remplir na mokili bato musu bazali ba libérateur ya ba pays ne romona ka bango bazaka ba héros ba kufaka pona ba mboka ba litaka pona indépendance ya ba peuple bato musu bazali ba libérateur de famille akokuta famille ta musu na ba condition moko eza soumis na ba loi ya sorcellerie ya ba malédiction ya ba envoûtement to ya banka mususu bakokuta pe bato wana na makambo wana bato mususu bazali ba libérateur de système de vie oyo kokuta peut-être famille na ye bazana kati ya pauvreté moko extrême bato batanga kana vie même bato bakoka ko s'en sortir te. Alors bato wana siko tango bango bayaka okomona kaka mutu wana nde azalaka clé ya libération ya famille na ye tango yako ya azui position famille ne komi bien ba demona siko tango bakotala na plan directeur ba moni makambo nyonso positif o mutu wana ko remplir na se ya moi batangi yango balobia yo mutu makambo kesana mokili yango ba demona bako se diriger directement bazui plan directeur wana ba copie yango ba kei nango siko na trône na Satan ba ke ko laksa Satan le diable. Lorsque ba ke ko laksa Satan le diable, voilà, je pense dans les livres d'Ézéchiel. Voilà, nous prenons directement Ézéchiel 28, le verset 3. Voici, je prends d'abord verset 2. Fils de l'homme, dit au prince de Tyr,
Ainsi parle le Seigneur éternel. Ton cœur s'est élevé et tu as dit, je suis Dieu. Je suis assis sur le siège de Dieu au sein des mers. Toi, tu es homme et non Dieu. Et tu prends ta volonté pour la volonté de Dieu. Voici, tu es plus sage que Daniel. Rien de secret n'est caché pour toi. Par ta sagesse et par ton intelligence, tu as acquis des richesses. Voilà, je me limite par là. Alors, la Bible dit que Azali plus sage que Daniel, c'est-à-dire plus sage que l'homme. Alors, si on a Tangwana, Tangu bango ba demona ba komemango na trône ya Satan. Le diable avandi kota la plan directeur na yo. Amoni makambo nyonso positive yo ko remplir na mokili. Le diable lui pas question. Mutu wana ko ko sala makambo wana te. Le diable akoya ko sala siko faux plan directeur a changer destination ya âme ya esprit ya mutu wana na mokili. A saleli. Soki na vino kozala na vie ya bien, kozala na vie stable, kozala boye, ko assumer peut-être que ba poste moko très élevé, ya bandi kotala kozala ministre a changer yo atio muta passe. Kozala mbongo atio kuna muta souffrance. Kozala boye positionnement nyonso nzamba établi pona na mokili. Ya ko sala plan moko contraire ya oyo nzambe a destiné ki pona yo. Tango akosala siko plan négatif, azu plan wana faux plan aya apesi ba demona siko bakoya baye bako changer plan directeur wana ni. Tango siko yo mutu amna e ko uta likolo. Au moment oyo papa na mama bazo 500 nzoto na mokili amna to esprit ne sengeli eya awa na mokili. Lorsque esprit ya mutu wana ezali dégagé dans les lieux célestes, et bandi koya ba ange bienfaiteur bango bayaka déjà bien avant oyo bayaka kobongisela mutu bolamu nyonso mutako vivre na mokili kaka ndenge salamaka na ebandeli na jardin d'Eden nzamba tonga sali déjà jardin abongise sengo nyonso mutako vivre na se ya moi ndenge pe esalamaka na tango nyonso esprit ya mutu yaka na mokili. Alors ce qu'on attend wana tango esprit wana eza koya ba ange bienfaiteur babongise koloko tanga famille ko botama. Alors lokolo esprit no babai ko kozana Congo diable moni ke ko botami na Congo okozana position bien tango esprit wana ezo yana mokili diable atindi siko ba démon na ye wana ba démon navigateur bango bakoya ko désorienter esprit wana ole mutu wana botama na Congo bango pe ba okeluke sika mususu rapport sexuel ezo salama bazui esprit wana baki ko tindika ngo kuna mutu wana ke abotami na pays o nzamba bongisela ka ete ba changer mutu wana ne batu mususu bazali ba victime ba botama na bateur o nzambe abongisela ka bango te mutu mususu fala botama na Congo abotama na Tanzanie mutu mususu fala botama na Tanzanie abotama na France mutu mususu abotama na France fala botama na Italie donc bazwa ba changer ba tobele ba place oyo mokeli abongisela ka ba esprit na bango pour ba vivre. Alors ce que ba ange bienfaiteur nde ba kozala mokili ba komi kotala mais mutu ngo banda to bande kozela mutu ngo azo ya tendenge nini ba ange bienfaiteur wana ba kozonga bakozala rappeler na ciel tango bakozonga likolo bango bakoyebisa nzambe nzambe siko akotuna bango nini pourquoi bango tango bakoya bakopesa rapport. Alors nzambe ko banda ko seka alobi mutu wana azali déjà na mokili mais ba changer de destination na ye. Alors pourquoi nzoto ya mutu wana ekozala changer? Mais le Seigneur me dit, Seigneur, Job chapitre 32 verset 8, en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Nzambe alobi peu importe ba changer po esprit na ye ko rempli kaka mission onga na bongisela kai batu wana sikoyo bazalaka victime wanini okomona batu wana bazalaka victime ya basonge mutu msoko ba prophétiser pona ye nzamba zotalisanga yoko kende bandundu nzamba zolakisanga yoko kende Angola nzamba zolakisanga yoko kende Congo nzamba zolakisanga okende Afrique du Sud nzamba zolakisanga okende Côte d'Ivoire okende Malawi okende Namibie okende ba nzamba donc ba prophétie wana tango yaka ko ramener batunde na destination o nzamba bongisela ka bango siko na tango wana tango ba bando prophétiser pona nzamba la gisika nzamba lobi okokende Tanzanie okokende Malawi okokende Comores okokende Djibouti okokende Madagascar batu wana professionnel ezali ko ramener bangonde na destination o nzamba bongisela ka bango okomona mutu wana ndenga zo vivre na Congo azo vivre na kati ya misère mais lorsque esprit na ye kozala ramener okomona awa na Congo mutu wana zaki ko souffrir mais tango kaka mutu wana a voyager akomi na pays wana akomi na Djibouti akomi na Madagascar akomi na Comores akomi na ba pays nyonso na Guinée to na Bénin mutu wana se retrouver vine fongwabi mutu wana moni ba avancer et le Seigneur me dit ceci esprit ya mutu wana destination na pays na ezalaka wana mais le diable ndi adribaka
contaka ye, mais comme esprit de contaka, yango nga na ramener na destin na ye, peu importe changement esprit na ye. Ne batouana, c'est pourquoi je viens de dire, le Seigneur dit, ils sont victimes de rêves, au ba monaka toujours azana pays mususu, qui na mboko azali, pe mkola kokoma na pays wana, à se retrouver par rapport ya pays o ya zalaki. Et zalaki, explication que le Seigneur a expliqué par rapport il y a testament de l'existence, o ba cédé wana batouana ba simba kina maboko. Alors le Seigneur me parlera encore. Alors mais pour le saint, pour les appeler nangai, oyo ngana destiné na mission sacrée, batouana ba détournaka bango chamete. Ezali catégorie ya esprit, ba oyo bazali envoyé pour être des pasteurs, pour être des docteurs, pour être des prophètes, pour être des serviteurs de Dieu sur la terre, batouana bango bazaka détourné te. Mais batouana siko bazalaka combati na accomplissement ya mission na bango na mokili. Ndoko mona batouana bakuta na kana ba preuve ba difficulté pour remplir une mission parce que esprit na bango ezalaki destiné pour remplir une forte mission sur la terre et le diable a mona qui plan directeur na bango ndayaki pour détourner bango na chemin. Alors quand le Seigneur me parlait, alors on a tout dit encore pourquoi ce testament n'est pas maboko na bango. Alors là maintenant ezali na plan il y a destiné à mouton. Oh mission mutako rempli du premier au dernier jour. Mais testament wana soki mutu abotami na mokili. Testament wana de l'existence yango ezalaka siko ko remplir mission ya enregistrement. Ezali lokola video ezali kozoba image ya makambo nyonso muto sala kana mokili. Mukolo yo fingaki yango kozwa image ebombi yango. Mukolo yo kende kotonga muto na secret okanise muto wana zo courante yango ezwi image wana ebombi yango. Mukolo yango kende kosa yango ezoka kaka ba video ezozwa kaka ba image ezozwa kaka ba image eza kobomba yango. Alors mukolo awa muto wana koya na jugement nde makambo ya salaki na mokili ekozala enregistré. Alors bisiko testament de l'existence wana na mokili ezali o bobengaka conscience nde conscience ya mutu ereprochaka mutu makamyo sa salaka. Mais mwana muke soka lingazwa eloko to dio talipa na ndako atalaka d'abord attention à batu nyonso bazawana. Est-ce que mama zo monanga soka tali gauche toi tamoni mutu te azwi lipa wana adioti. Donc ezali siko conscience ya mutu. Conscience ereprochaka mutu na makamyo nyonso mutu asalaka. Mabe nyonso mutu azali ko commettre na mokili ezalaka enregistré na conscience na ye. Voilà, nous lisons Romains chapitre 2. Alors, Romains chapitre 2, le verset 15. Je prends le verset 14 à 16. Quand les païens qui n'ont point la loi font naturellement ce qui est prescrit la loi, ils sont eux qui n'ont point la loi, une loi pour eux-mêmes. Ils montrent que l'œuvre de la loi est écrite dans leur cœur, leur conscience, en rendant témoignage et leurs pensées s'accusant et se défendant tour à tour. Ce qui apparaîtra au jour où, selon mon évangile, Dieu jugera par Jésus-Christ les actions secrètes des hommes. Alors maintenant le testament de l'existence wana na mokili esali conscience ya mutu oyo e enregistraka makambo nyonso yozo sala mabena malamu zo commettre na mokili ba critique ofinga makambo nyonso mabe yozo sala ezali enregistré na conscience na yo. Alors lorsque le Seigneur m'avait expliqué, abi yango wana ezali attaché na maboko na bango, bazana pouvoir ya kolongola yango te, sauf bato yo bapesa meli mission ya kolongola yango pona ko faire paraître na mutu na jugement na ye makambo bato wana basalaki na mokili. Awa ezali jugement par conscience. Oyo bazali kosambisa bato kolandisa makambo yo bato basalaki na mokili d'après le degré du très haut. Ezali vérification des actions bato basalaki na mokili. Alors que le Seigneur me parlait, j'étais toujours tout près du Seigneur Jésus-Christ. Tellement pourri, ça me faisait tellement peur. Alors que tout ça avancé, tango siko to pusani to komina liboso e pai mulongo wana e bandaki. Et pas imulongo wana e bandaki to kuti batu wana bazaki ya kotelema. Ndenge na lobaki ete batu wana bazali ya kotelema. Alors na face na biso c'est-à-dire liboso na biso wana ezalaki na table moko ya mulai.
table wana na ndenge na biso ya mokili na koki kopesa kaka ba o bayebi Kinshasa ba oyo bazaba na kinde ba oyeba. Alors na table wana dans tayo le Seigneur explique kinga eza lokola banda station ya mola tima ya makelele. Table wana ya mulai na liboso na yango ezalaki na mutu moko avandi wana alataki robe moko ya blé ezika zika na nzoto na ye zika esa lokola ekangama na nzoto na ye demona azaki ya kovanda wana na taille. Le Seigneur me dit azali au moins 18 mètres ya mulai na ye nda azaki ya kovanda liboso ya table wana. Alors na table wana ezalaki na ba livre moko ya minene livre minene ezalaki na ba couleur ebele ya rouge ya jaune ya noir livre na ba comment le livre de la condamnation, livre de condamnation, livre de condamnation, livre de condamnation, livre de condamnation. Bazai ko se moquer na ba âme ya bato ba se komaki na esika wana o sengelaki ba passer na jugement wana bango bande ko se moquer na bango bazo seka bango bazo bisa bango bazo na bango. Réjouissez-vous, ici c'est votre royaume pour l'éternité. Réjouissez-vous, ici c'est votre royaume pour l'éternité. Bino ba oyo bolandaki mabe, bino ba oyo bolandaki masumu, bino ba oyo bolandaki makambo biso to laksaki na mokili bo sepela po bo kontina bino na libela yangoyo. Alors batuana bazalaki très honte na ko se retrouver na kati esika wana esika oyo na existence to tikala komona te pe batikala koyeba te. Bademona bande ko pumbwe ba musu bazaki lokola bangembo ba musu bazo pumbwe dans l'espace ba se moquer siko na ba âme wana. Alors et pas isko demona vandaki na mupanzi na ye ezalaki na télévision na ezalaki munene ndenge biso na mokili awa tozaka na ba plasma ndenge pe télévision wana ezalaki lokola plasma moko ya munene ezalaki liboso wana. Alors na télévision wana ezalaki alors ye place avandaki demo wana na moni na tolo na ye bakomi Michael oyo polo wana bana mike pe balata kango bakomaka Pokémon Michael ndisco demo wana nakutaki na place wana. Alors tant na moni avandi na sika wana alors j'étais tellement stupéfait na tuni Seigneur azali dan alors bi Michael o azali komona azali ange wa azalaki pona confectionnement ya ba vêtements ya ba ange na paradis. Mais lorsque Satan azalaka corrompu, lorsque le diable a sali conspiration na ye dans la Bible, alors lorsque Satan va voir qu'il y a ba ange oyo balandaka ye na makambo le diable aponaka, alors bango pe ba boaka bango elongo na Satan. Alors ye punition na ye o nzamba pesa ye eza kovanda liboso ya porte ya séjour de bon oyo pour chaque âme lorsque azali koya avant kota na jugement esengeli ye Michael atangaka bakombo ya batu wana o bakokota na kati esika ya perdition nde châtiment to punition na ye asala karbobele vérification des noms. Voilà, quand le Seigneur a expliqué l'histoire de Michael, voilà, alors toi qui écoutes directement et comment il y a tout, il y a moi moko moké fallait à comparaître. Moi lorsque comparution na ekoki, moi a ekopusana. Michael wana azali ko d'abord ko fongola livre. Bakotanga kombo na yo, kombo ya tata, kombo no ya ndako. Donc c'est-à-dire nebiso zakana non poste nom et prénom, donc kombo mboka na kombo no ya ndako. Bakotanga kombo no complet. Bakotanga même na bakombo sobriquet oyo ozwaki na mokili. Et c'était pareil aussi tango siko batangi kombo ya mwana wana abengi kombo ya mwana wana complique. Tango abengi kombo mwana wana aye côté de ma liboso. Alors mwana wana Mikela bani kotanga mabe o mwana wana salaki na mokili. Alors bien a été d'après le degré du très haut, la condamnation du très haut, yo ozali coupable pour avoir vu la nudité de ta mère. Mwana wana abandi ko anile abandi ko boya abandi ko niye alobi na yebi yango te ngana mona bolumba mama na ngai te ngana yebe loko wana te ngana mona bolumba mama te. Donc mutu moko te na place wana andima kama be oya salaki na mokili. Michael alobi puisque ezali degré ya jugement ya très haut. Allez Michael achemu sapina boye pour cede wana ezaki ya kokangama na loboko mwana wana cede wana longwe. Tango cede wana longwe Michael azui cede wana akotisi yango na télévision ya plasma
et bandi ko bimisa image oya mwana wana makambo asalaka tango azalaka na mokili. Bien aimé, peut-être tu poses des actes dans ta vie où tu dis muto amoni ngai te, mais sache-le bien que zana nzambe moko likolo o te rendre compte ya makambo nyonso tosalaka na mokili. Alors tango siko bazwi video ya mwana bazwi CD ya mwana bakoti na télévision et bandi ko laksa film. C'est des films mwana wana ezolakisa mwana wana zai kovanda awa na Kinshasa na commune na biso ya Lingwala. Mwana wana télévision ne bandi kolakisa ezaki na 11h, mwana wana avandaki na ndaku abande kotala na télévision. Tango mwana wana azotala télévision, téléphone ya mama na ezalaki na mesa. Téléphone wana bandi ko sonner. Tango téléphone bandi ko sonner, mwana wana azwi téléphone. Avandi ko kende nango tozotala biso nyonso place totemangi na Yesu tozotala pendenge mona na comparaison na jugement. Alors mona wana azweki na télévision tozomona azwaki téléphone akeiti na porte parce que ndaku na bango ezaki na badusho akatsa ndaku. Mwana wana amemi siko téléphone wana ti esika mama na yazaki ko sokola abeti pe porte douche abi mama téléphone ezo sonner. Maman na ye afongoli porte moke abimisi loboko po mwana pesa téléphone, mais mwana wana tanga bande ko pesa téléphone a glissé. Tangu mwana wana a glissé directement porte ya douche wana efongwami. Tangu porte ya douche wana efongwani mwana wana amoni bolumbu ya mama na ye. Mwana tanga kwei porte efongwami mama ba kwei to mwana zote mbala moko mwana amoni bolumbu ya mama azobaluka mbala moko télévision ekangi place wana condamnation. Tango ekangi place wana condamnation. Alors mwana wana kwei na mabela bandi kolela. Abandi kolela mama na papa na ba kozwaye. Mama papa boya kozwanga ba demona bandi ko semokene Mikiel alobi. Papa na ona mama na ba bikisa ki yote mukolo yo kufaki. Alors siko yoye aba ko ya kozwa lolengeni. Nde mwana wana ndenga mona ka bolumbu ya mama na ye. Après un temps mwana ngoya ki ko kufa na mokili et c'est la raison que amne ke iwana. Et loko mema ki na lifelo ezali kaka ndenga mona ka bolumbu ya mama na ye. Na tangu wana le Seigneur Jésus-Christ abande kolela et moi aussi je pleurais. C'était tellement insupportable ce degré de jugement. J'ai dit Seigneur mwana mukeo ayebini. Le Seigneur me dit lorsque kaka mwana akomi koyeba le bien et le mal, le jugement ya Nzambe et bandi likolo na ye. Peut-être vous parents vous exposaka bilamba na bolumbu na bine pa ya bana. Tala lelo mwana wana esika ki ko se retrouver mwana wana bandi kolela pour que ba parents na ye maman na enda memi na esika wana ya pasi. Alors mwana wana bazwa ki le Seigneur Jésus-Christ aussi pleureux azaki vraiment ko verser ba larme ndenge za ka bobeti mwana mukiazo lela ndenge Yesu abande kolela bazwa ki mwana wana bakene na sima Mikiel ezaki na portail moko otokopesa pe description na yango ne bakene ko bwaka mwana wana. Et tangu mwana wana eleki eko koma tour ya mwana mwasi moko boye fallait mwana mwasi wana comparaître. Tangu mwana mwasi wana azali kopusana azalaki pe na chaudron na mbabula ne mopanzi. Mbabula wana na remarqué que mbabula wana ezali kopela makala. Siko kuna na séjour de mort, ce que j'avais remarqué et loko nyonso elobaka ezala mir ezala o niama eloko nyonso tokutaka kuna même ba niama o empire bazaki kuna ba scorpion biloko nyonso empire eza kuna elobaka. Alors mbabola wana siko ezali koganga justice mbabola wana ezali kopela moto. Mwana mwasi wana tango azopusana mwana mwasi wana bande kotindika siko mbabula wana ni tout a été azotindika mbabula ngo ezaki kolena âme na ye. Tango ekomi na tour na ye a comparaître ba ko na télévision na ye. Condamnation ya mwana mwasi wana ezalaki nini? Tovandi kotala na télévision alors que de côté moi aussi j'étais avec le Seigneur et chaque âme devait comparaître. Tango bazui cédé à mwana mwasi wana ba kotisi yango na kata télévision wana evandi kolakisa image ni ezolakisa ezalaki mukolo moko ya dimanche ba voisine ya mwana mwasi wana balambi tina bango batiki mbabo na bango ya moto bakoti na ndaku na bango basokoli bakina bango prière. Ye mwana mwasi wana tomona na télévision aute ko sokola tanga uti azobima na douche azoya atali moto epa ya voisine ezali kopela abengi mwana na ye abisi mwana na ye te akende ko chauffele biloko na mbabula ya fille wana. Mwana na ye aboyi kosala yango alors ye moka akoti na ndaku azwi biloko na ye amemi malembe akena mbabula wana.
tango akekaka kopose likolo ya mbabola wana télévision wana ekangama ni condamnation et acte ya condamnation ezalaki nini parce que a utilisaki les choses d'autrui sans demander la permission du propriétaire. C'est la raison ezalaki condamnation ya mwana mwasi wana na esika wana. Alors au-delà du jugement wana, j'étais tellement étonné que makambo bisoto négligeaka na mokili nde yango tokinde kokuta na esika wana. Et le Seigneur Jésus-Christ me dira ceci: 85 à 75% ba âme ya bato bazali awa bayebaka te bayaka kaka kodécouvrir ke makambo basalaki eza lisumu nde memi bango wana. Kaka 15% ya bato bazali conscient ya condamnation na bango. Alors mwana mwasi wana bazwaki epe bamemaki na fosse bakende kobwaka ye na libula moto. C'était après son tour. Après elle maintenant ezalaki tour ya mwana moko ya mwasi. Mwana mwasi wana akiko apparaître aussi na jugement. Mwana mwasi wana azalaki na baboudin ngo ezalaki kokangama na elonge. Esika nyonso boudin wana ezovanda. Esika wana eza kopola eza kombisa bankusu. Esika nyonso boudin eza kokangama eza kopola. Esika bankusu bazo mazai kolongola boudin wana ezo senga justice tango komi na toka mwana mwasi wana condamnation ezalaki nini abandaka kodefa baboudin ya na ye nde toyaki komona na télévision azaka kodefa biloko ndeko na ya bandaka kofuta te. Donc yana sai kodefisa baboudin soki ya defi boudin okomona koyebisa yana ye na tongo na kofuta nyongo na ngai ya boudin. Tango kokoma na tongo okomona o yaya papa pesinga mbonga classe te papa pesinga mbonga classe te papa pesinga mbonga classe te ndikuna mwasa kosilika bon akotala kaka zaleki na ya kosala nini akotika ye. Bien aimé, faites attention avec les engagements. La Bible nous apprend que ezali mabe na mutu ayeba kozwa engagement pe ayeba kosakite na yango te. Alors yelo kola zai ko sekunde fu babuda yana zai ko futa te. Et c'est la raison que tango yepe tango na kokaki na mukila iko kufa nde condamnation na li felo ezalaki babuda nzaka ko defa ya ndeko na ye. Na tango na bandiko lela bandiko ganga bandiko sidika bandiko loba azali ndeko na ngamoko yana ngamoko esali nini azali ndeko na ngamoko. Alors ezalaki condamnation ya mwana mwasi wana yeba bakende na fosse. Après tour na ye eko koma tour ya jeune garçon moko. Jeune garçon wana abande ko vanda na ozone. Mwana jeune garçon tanga zo pusana yazalaki na cantine. Cantine wana ezaki rempli na ba sous-vêtements na ba soutien na kati. Ba sous-vêtements wana na ba soutien zo ganga justice. Tango ba pusani ekomi na tour na ye. Mwana mbali wana télévision ezo laksani. Azaki na bande kona ya basi. Ye abande ko tanga tour ya tongo bande kone batanga ka tour à midi. Alors pana bango na film ezo laksa. Ba parents na bazalaki na bitid mama soka sukoli bilamba ko zo ba kaleso na ye. Akotanda yango na singa na vie ya bana na ye. Ndenge bana bazali komona ba kaleso mama bazomona ba kaleso papa nde yango ezalaki déjà condamnation likolo ya âme na ye. Alors un jour si qu'on a télévision ezolakisa que ye awutaka classe awutai na tour atongo ya yaki bande kone bakende tour à midi et comme il va 16h30 likolo yinde sai lokola mbule linge beta mwana mobali akeye azwi cantine alongola biloko ezaki na singa longoli bilamba et comme na bakaleso ya mama ya papa pe bande kone basi ezaki na singa moya simba yango na maboko te azwi brosse po alongola yango. Tango kaka azwi brosse abandi ko tia na kaleso mama na ye télévision ekangi place wana et bandi ko ganga condamnation. Et sa condamnation était parce que na mokili amonaka ba sous-vêtements na ba soutien ya mama to ya papa na ye nde zalaki condamnation ya âme na ye. Alors bien aimé, à vous parents, vous exposez à biloko na bino akati ya libanda. Le Seigneur me dit de mokili ezali dominer na pouvoir ya ba prendre. Oyo nyonso mutalata kana nzoto na ezali yeso ki alongoli yango. De même que le monde des ténèbres okoki kotika kaka elamba bazwi elamba wana pe bazwi yo ndengo kaleso na yo soutien na yo ezali bomotono ya kati tango nyonso ozali ko exposer yango libanda ozali ko exposer bolumbu na yo na bato bazali komona yango. Et ces jeunes garçons bande kolela alobi mama papa bino mutu bosali ngana ya awa mukolo bino bokoya ngape na kozongisa revanche na ngai. Mwana mobali wana bamemaki na tourne ya fosse tango ya leki eko koma lisusu na tour papa moko azali kopusana azalaki na gilette wana ezali kokata ya mopanzi na ye
L'âme de rasoir n'est pas qu'à mupanze zoganga justice justice na tour na condamnation ezalaki. Pourquoi papa wana bande ko kende musala na tongo mwasi na yabimi na fenêtre atali albiete mobali nangana moni singelamba eza ko diembela yo tanga la kisie papa wana moni gilet na fenêtre ba voisin na ye akeya zui gilet wana aeko kata singelamba tangu kaka chebo ya kata télévision kangi wana condamnation pour avoir utilisé les choses d'autrui sans permission, et c'est la raison que son âme a été envoyée en enfer. Il était très étonné à komona degré jugement wana à cause ya acte ya posaki. Bien aimé, j'étais stupéfait na komona ba réalité wana de petites choses auxquelles obiso na mokito ignoraka nde yango nzamba zali ko tenir compte. Natangu wana après ye ekokoma na tour mususu na komona mwana mwasi moko bande ko pusana. Mwana mwasi wana azaki na ba sexe ekangame ba sexe bana mibali ezaki na nombre 7 ekangame na nzoto ezoganga justice. Tour ya mwana mwasi wana condamnation ezalaki. Pourquoi mwana mwasi wana astangu nyonso azaki ko vivre na ba jeune garçon azaki ko vivre na ba rapport sexuel avant le mariage. Mobala liboso bazaki ko vivre na ba sangisa nzoto ya mibale et 7e mobala eko bala ye nde eloko memaki na lifelu ba rapport sexuel oya salaka avant le mariage nde yango ezalaka condamnation na ye. Alors que ya bandi ko se justifier que ngana balaki. Alors le Seigneur Jésus-Christ me dit ceci que le mariage ekouvraka bosoto mutasala kata avant libala. C'est le sang de Jésus ezali capable de pardonner ma benyoso mutasala kana mokili. Et c'est la raison que moi si wana yepe babora ki na fausse. Peut-être toi aussi tu as vécu na vie ou un rapport sexuel. Au livre vie non na jeunesse sans se marier. Lelo okaba bolenge na yo, okaba ki bon seka na yo, o suya bon moina o bien-aimé. Sachez bien que le jugement ya Nzambe ezali. Et après cela maintenant, et kokoma na tour ya mutu mususu eko apparaître na jugement wana. Mutu wana zaki na stylo. Stylo wana bande ko gratter na longi. Ezoganga justice. Et condamnation ezaki. Pourquoi? Ezolakisa na télévision mukolo musu bavandi na classe bazotanga. Muninga na ya bimi akeli banda. Tant camarade na akeli banda atika ki stylo na ye. Ya zui stylo muninga avandi ko copier na ngo devoir. Tango si ko copier na oublie abosanya tiki biki wana na kata kaye na ye. Et après père a sorti kokaki akeinda mais l'intention azoki biki na déployiba mais lokola komela kibiki ya mukolo nango sans ko senga permission na mukolo na yango mbala moko télévision kangi place wana condamnation. Et c'est la raison que mutu wana azalaki jeté dans ces lieux de tourment. Nathan wana bien-aimé, je pleurais, je dis Seigneur, c'est insupportable. Zongi Sanga, je dirais aux hommes que l'enfer existe, mais la lingite qu'on continue visite eux. Ayebi singa ete ozali na intérêt ya komona makambo. Na lingete mokili bazala au courant makambo. Bato mokili bako croire te na makambo koloba na bango. Mais sonner trompette lokola sentinelle. Bato bayeba vérité ya makambo ezali koleka après liwa. Bato batika kosela biloko ya batu sans kosenga bakolo na yango. Voilà bien-aimé, la Bible dit que l'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde ce qui frappe les yeux et l'Éternel regarde au cœur. Bien-aimé, ainsi, c'était comme ça. Jugement ya batuana au bazaki ko apparaître pour la condamnation na bango ya liboso. Merci beaucoup, bien-aimé. Je pense que ba utiko signaler biso tango na biso. À la prochaine. Tokokota sikoyo et pas Mikel Azalaki pe kokende kokota na kati ya lifelu. Potomona maintenant les 351 prisons de lieux de tourment. Que l'Éternel Dieu vous bénisse. Numéro nabiso ezali plus 243 82 26 82 371 plus 243 82 26 82 371. Numéro wana okoki komela biso na WhatsApp kombo ezali prophète Aston Mbaya dan oyo boyebi pe oyo bolandaka. Nzambe apambola bino pona intention pe ya bandeko oyo babengaki biso prophète nimpe domona ba kit prophète ni tolandaka pe ba prière. Alors tozaka na chaîne ezaka disposer la saka ba prière ba kit na biso normal
ndenge leka ba modération wana soko tai na Adam Ministry TV nde kuna okolanda ba culte o ezali normal mais pona élargissement ya témoignage pe profondeur na yango plus a okolanda biso toujours awa na intégralité na chez Biso TV que Nzambe apambola bino Nzambe apambola chaîne na biso que l'Éternel Dieu vous bénisse.